Nzambe akolisa ebele surtout ezali baposa na bino linga mboka na yo mboka ezali République démocratique du Congo. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko oyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso. Ouais, c'est l'arrivée de monsieur le bourgmestre ya commune Anjili Papi Mbumba Ngalema ayebe a assisté awa na parade générale. Bourgmestre ya commune Anjili il est là. Papi Mbumba Ngalema parce que avait assisté beaucoup à la parade générale. Oui, ils ont mis le nom de site à Tchangou. Ouais, bonjour, c'est là. Wana azawa ilongo na la police topiba FRDC ya ville province ya Kinshasa Papi Mbumba Ngalema excellence bourgmestre ya commune Anjili voilà. À notre droite. À droite, portez. Monsieur le commandant 11e régiment de la garde républicaine, en colonel, les unités des forces armées et de la police nationale congolaise, œuvrant dans la partie est de la ville de Kinshasa, sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de la parade mixte de ce jour. Je vous invite à prendre place à la tribune. À mon entrée, commissaire supérieur, Roger, Wangutagayo,
Mais voilà, oyo bozali komona oyo ça na tenu à la police wana eza bongo commandant ya Disika Changu na kombo ya colonel John Mbusa. Et colonel John Mbusa commandant ya Disika Changu na la police. Numéro 1, Leona John Mbusa. Voilà, et puis na général Louzolo ya FRDC. Voilà. Puis, excellence Papi Kalema. À droite, rapporté. Messieurs les commandants unités de protection des institutions et autres personnalités, en général, les unités des forces armées et de la police nationale congolaise œuvrant dans la partie est de la ville de Kinshasa sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs. À l'occasion de la grande parade mixte de ce jour, j'ai demandé à passer les unités en inspection. Commandant troupe, commissaire supérieur, Roger, Omoutega,
En général, l'inspection des troupes, terminée. Avenue. Messieurs les commissaires provinciaux de la police nationale congolaise, fil de Kinshasa. En général, les unités des forces armées et de la police nationale congolaise, œuvrant dans la partie est de la ville de Kinshasa, sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs. À l'occasion de cette grande parade mixte, à ce jour, je vous invite à passer les unités en revue. Commandant troupe, commissaire supérieur, Roger Wangutege Dara.
Wana ezali bongo commissaire provincial ya ville koza Kinshasa, le général Israël Kantou. Voilà, Israël Kantou, le général. Le commissaire provincial à ville de Kinshasa, et le général Kantou. Azotala lolengini par policier par taxi. Voilà. Unité à ma droite. À droite. C'est le commissaire provincial de la police nationale congolaise, général. Avec votre autorisation, vous se présentez et vous prenez la parole de ces jours. À besoin de manger. C'est le commissaire provincial de la police nationale congolaise, ville province de Kinshasa, mon général. Monsieur le commandant de protection des institutions et de hautes personnalités. Monsieur le commandant centre d'entraînement de tous aéroportés, mon colonel. Monsieur le bourgmestre de la commune d'Engie. Monsieur l'auditeur militaire de Garnidon d'Engie, lui, ici représenté. Monsieur les officiers supérieurs et subalternes des PADC et de la police nationale congolaise, ici présents. Mesdames et mesdemoiselles, à vos titres et qualités respectives, tous protocoles observés. À l'occasion de la parade mixte, PNC FARDC dans la périphérie de ville de Kinshasa. Je vous présente la parade de ce jour de la manière ci-après. 1. Hymne national. 2. Prédication. 3. L'adresse du conseil provincial de la police nationale
ville congolaise à la tour. 5 filets. 6 hymnes nationales. 7 derniers hommages. Et 8 octaves. À présent, nous invitons l'aumônier pour une petite prière. Alléluia, les soldats de l'Éternel. Parce que l'armée avait commencé d'abord au ciel. Parce que notre Dieu, il s'appelle le Dieu des armées. Amen. Nous aussi, nous tous, nous sommes les soldats des armées. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer d'abord pour notre Seigneur Jésus-Christ? Amen, amen. Bien-aimé, tozo kabola moite na mwango wa moke po bapesi biso tozolobela botosi ya mesa, botosi ya mesa. Mesa oyo ngana yo toliaka ezali na baprincipe na yango. Soki mwana moke ntango azolia na mokolo akoki kosokola maboko liboso te soki nano mokolo asokoli maboko te. Meme na début, meme na fin ya kolia. Alléluia. Ozomona mwana moke azolia na mokolo na asokoli maboko te, ye déjà asokoli. Ezali lokola stigmateur azolia na supérieur. Awelisi kosokola maboko ntango na supérieur asokoli maboko te. Ozobimisa supérieur na yo Bruma. Alléluia. Botosi ya mesa. Ntango tozolobela botosi ya mesa, na rapidement tozozwa makomi na nkolo ya mokanda ya Proverbe 23, tokotanga na premier verset, tokosuka na troisième verset. Proverbe 3, verset 1er, Proverbe 23, verset 1er à 3, je lis la parole de Dieu. Si tu es en table avec un grand, fais attention à ce qui est devant toi. Verset 2.
Mets un coude à ta gorge. Si tu es trop d'avidité, verset 3, ne convoitise pas ces friandises. C'est un aliment trompeuse. Nous pouvons acclamer pour la parole de Dieu. Makomi oyo touti kotanga elobi na biso boye ntango ofandi na mesa mpona kolia liboso ya moto monene sala attention ya koyeba nani oyo azali liboso na yo soki ozali lokoso soki ozali na baapeti na yo ebele yeba kodimine précipitation ya baapeti na yo kolula bilei oyo ezali likolo ya mesa te ntango mosusu ozomona ke bazopesa yo na motema mabe. Alleluya. Makomi oyo elingi kolakisa biso nini tozali mpe na bana oyo tozali kotinda bango parci parla okende koyekola na domaine songolo na domaine epakala parce que tozolobela otosi ya mesa ezolakisa biso nini na makomi oyo toti kotunga mesa ezolakisa biso ezosinifie musala. Alleluya. nalingi bosimba mpenza badefinition na mpo yango nde tozolobela mesa ezali musala yo oyo bazali koyekolisa yo musala ovandi na kati ya musala ozonange na kati ya musala na kati na musala mesa ngo evandi na bamisuni ezali likolo ya mesa misuni ezali nini misuni ezali mbango oyo ebimaka na kati ya musala nalingi tosimba pension wana malamu otosi ya mesa nde teme na biso eloko tozolobela yango wana mesa elakisi biso musala mbango oyo ezondima na musala elakisi biso misuni bon moto oyo azali kolia na mesa azali inférieur balobi na ye atala keba na moto oyo azolia na ye oyo azali na ye na mesa. Alleluya. Alleluya. lorsque tozali kobika na baunité tozali kosala tozali na basupérieur na biso nous les inférieurs ntango tozali koevolue na basupérieur na biso na kati ya mosala tozala attention na supérieur oyo batie ye liboso na yo. Alleluya. bakomela binini kolula misuni oyo omoni na mesa te musuni oyo omoni na mesa ezali nini mbongo oyo ozomona supérieur na yo soki azotia na poche supérieur azotia oyo ezwani na poche. Alleluya. kolula oyo ezwani te zela oyo bakopesa yo parce que ntango ozali kolula balobi sala attention na moto oyo ovandi nde na mesa nayebi te na poste na biro na unité nani bozali na ye comme supérieur eki kozala capitaine eki kozala mpe lieutenant eki kozala mpe swati premier section oyo ezali supérieur na bino. Sala attention ntango ozali liboso na ye sala attention ntango ozali kovivre na ye na kati ya mosala kolula te ke moto ayelaki na biro namonaki komanda ayambaki ministre na biro na nini na biro ministre wana atikelaki komanda nini okomi koyimayima entre nous kobanda kose dialogue kokotela komanda soki mpona nini oye afrique ole oluka comprendre ndenge un jour okokoma komanda yo okomi koluka nanu kolula lolenge komanda azotia na poche eloko ezoboma nakomi elobi ntango avandi na mesa ozolia na mokolo yeba nani wana azali liboso na yo koyeba kolula nano te
moswi oyo ezali na mesa mosuni oyo ezali na mesa bana ya lelo soko ozolia na bango yo mokolo ozali prudent te okosunduka misuni esili na bana ya kala bazalaka apata mosuni akozela mokolo apesa ya autorisation sala attention na moto aza liboso na yo ndenge tozali nani aza liboso na yo akotalaka liboso na yo place osalaka ozalaka dirige na nani mokonzi na yo ozali nani nde mokonzi wana naye koyebisa yo na nguya molimo mosantu sala attention na ye olula oyo ekotia na poshi te bible ntango okokoma mokonzi okobanda koopere malamu soki ozali kolula mokonzi atimo ya te yo mpo ozoluka otia ozoyeba mosala te lobi mpe okokoma chef bakonzi bakoleka biso tokotikala soki tozolula mbongo tozoluka koyeba mosala te lobi tokokoma bakonzi tokozala mosala ngo ndenge soki tozolula oyo eza na mesa tozomona oyo eza na mesa mais tozoba inférieur nanu tomerite yango te mais tozoanvie yango déjà Alléluia, basoda ya nkolo nde yango toyeba koapprendre toyeba kotosa oyo ezali baprincipe baorientation mpe badirective ya mosala oyo topona ya kobatela population na biloko na ye tobeteli liloba na nzambe maboko betela liloba na nzambe maboko gloire à Jésus gloire à la nom de Dieu gloire à l'Éternel Nzambe azamala Nzambe apambola yo Nzambe apambola yo que Dieu vous bénisse que Dieu vous bénisse amen amen tobateli kina nazobondela mpona clôture ya prédication ya ntongo na lelo merci mon capitaine tobatela kina alléluia que Dieu vous bénisse. Batela kimia nazobondela mpona clôture bakonzi bazali awa Nzambe apambola yo Nzambe apambola yo que Dieu vous bénisse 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 apambola bino abakisebele oyo ezali na nsima ya oyo asala vi na bino atransforme bavi na bino Nzambe wana akomisa bino ndenge bozolinga na bapense na bino apamoli ezala nsima na bino na bana na bino mpe na basi na bino Nzambe akolisa oyo ezali important Nzambe akolisa ebele surtout oyo ezali baposa na bino les réalisateurs c'est notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth tia wana mokonzi atie nini wana Alléluia otosi ya mesa tia kuna yamba batela kina nazobondela ozananga oye kotika wana me nazobondela mpona clôture ya temps ebeleze ekoloba metan epesami Éternel Père de gloire, Dieu de grâce, Dieu de capacité surnaturelle. Napesi yo merci na opportunité oyo pesinga ya kotelema liboso ya basanto mpona teya de la part na yo Seigneur Jésus kolozwa lokumu tika ete puissance ya parole oyo ezwa esika moko na baoyo bayoki yango mote molwa natiki molulu oyo ya parade na maboko na yo moje nyonso ekolobama na monoko parce que makomi elobi mokili oyo ekelama na liloba wana parade ekolela preside na général na biso tika nyonso akoloba totia ngo na misala mpe to manifeste gloire ya obéissance automatiquement soki totosi automatiquement totosi nde yo Nzambe nguya na yo ezwa bisika na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli biso nyonso lokola moto moko nde tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ.
puissant, Nzambe malamu, apesi biso santé, yango totelemi na ntango na lelo, apesi biso makoki, yango se présenter. Je vous remercie. Bon respect, mon général. À présent, nous invitons Monsieur le commissaire provincial de la police de Kinshasa pour son adresse à la troupe. Commissaire provincial de la ville provinciale de Kinshasa, le général Israël Kantou, yende azopesa bango mbela to pe akotea bango lolenge nini mosala la police esoki kosalama. Donc Musique. Gardez-vous. Allez! Oh! Gardez! Oh! C'est tout petit de ça. Au centre, portez! Arme! Musique, ouvrez les mains. Musique, ouvrez les mains. Arme au pied, épaule. Arme! Pied! Épaule. Ok, fais Boboto, la consommation. Ok, fais Boboto, la consommation. Boboto, la consommation. Ok. Lokola ezalaki ekateli ya biso kokutanaka bataille moko na sanza na makita lolenge oyo ya mapinga ya FARDC na mapinga ya police bongolelaki ngala ya biso kokutana awa na district ya Tchango. Tokotambola na makambo misato ya yambo discipline na bataka nango mingi. Ya mibale tokoloba likambo tali patriotisme ya biso ba mapinga. Ya misato pona kosukisa tokoloba likambo tali apolitisme biso na eleko toza nango mapinga te na ya police tokotambola lolenge boni na bisika na biso misala ya bisika kobika na mabota jike na jike ndenge tokotambola makambo tali politique. Bon, pour la cause de la malle, comme vous yambo, ou est discipline, il ne voyait bien go malam. Il s'est battu à Sokoto, Tokota malamiti de ma conzi abisso, Toko kele abisso te, il te ebani, Toko samiti de yanan, Toko kele amiti de yanan, Yaba conzi abisso, ba conzi arrêtement, Topé ba conzi politique. Miti de Toko soa, Ezaka, o Ezako tambu samusan abisso. Eza mitindo mususu te bongo na kati ya discipline wana batie biso na kati biso tokokengela bato pe biloko na bango kokengela bato biloko na bango pe kopata ndelo ya mboka monguna asimba te discipline na banzala nango mingi ya biso bato ya Sokoto ebandi na molato na maloba pero lengi ya kobika
Ceux qui ont moni, tout comme ils ont la bonne tabac, c'est que discipline est sili. Pour tout le monde, tout le monde a fait un la discipline. Tata mokonzi ya mboka yebisaki biso mokolo ya yenge uti koleka ete yambaki bajoueur na biso ya départ alobaki na biso boye oyo ezali kobuka mibeko ya mboka to mpe constitution babengi infraction eyebani biso tokokreye te mpe tokosolo ya biso moko te abetaki se te naka makambo ya kokanga bato oyo bazala basuki lokola balox bazala basuki lokola barasta biso tokokanga bango mapamba te soki asali infraction moko te suki ezali infraction te ezali chevelure oyo moto alateka mokonzi ya mboka ayebisi biso boye soki moto abuki mibeko ya mboka te tobengi infraction to mpe aderange disposition moko te ya loi suki na ye ezali infraction te tika ye atambola kasi soki moto oyo aza na basuki ya marasta aza suki ata oyo aza bisaleli ya mabe ata aza na caractère difficile atikali mokonzi na yo to kaka ye kokreye yo te kolakisa ye te na bakelasi touti ya bakolo babisi biso yo kokotela bilo mokonzi na makanisi na yo kasi okobima na makanisi na ye eli kolakisa nini le chef reste chef et il reste chef même so aza na mao de bain mokonzi na esili te po tomi koleka ye aza kaka mokonzi linga mboka na yo mboka ezali République démocratique du Congo tosengeli mpo nzambe tobotama te nzambe ayebaki tobotela bakongola ayebaki mpo na nini na kati ya mboka eza na bakonzi linga bakonzi na yo bakonzi na biso boyebi bango malamu na politike na biso na pinga ya soda na pinga ya polise toyebi bango malamu tolinga bango to tosa bango na suka nango soki olingi ozala patriote linga peuple na yo yo kolinga peuple amona mpasi te yo kolinga peuple anyokana te yo kolinga peuple alela te po yo mobeko likonzi epesi so mitindo ya kobatela bango mpe biloko na bango soki okomi kolinga peuple alela sika ozali soki okuli mosala na yo biloko ezali misato olingi mboka na yo RDC olingi bakonzi ya mboka na yo mpe olingi peuple ya mboka na yo nde wana tobengami patriote esika peuple azokolela nde esika motema wana ezali mpo ya bika kasi yo kokoti ye na manere lisusu te tozongi na makambo oyo etali biso apolitisme ya arme apolitisme ya polise
pendant mikolo toza nango oyo na se na moto kobika na RDC ngai na bino toyebi yango malamu banguna ya mboka banguna ya bakonzi banguna ya peuple na biso e banguna na biso alokili biso yiki na enjela na mobimaka tokokota na discours wana baza kosala etali bango na politique bango basolola bango baloba bango batambola esi ngai na bino eza nini batela bato mpe biloko na bango ono yaka tosala makambo ya boye mpo balingi bachange nini etali ngai na yo te oyaka tosala boye mpo boye dialogue etali ngai na yo te biso tozoma na drapeau biso tozoma na commandant suprême biso tozoma na chef MG biso tozoma na commissaire général ya police toyokani na bandeli babengai na yo te yaka tofanda awa to change yaka tofanda atoloba basala dialogue ya bango etali bango ya biso drapeau kobatela yango bendele ekwea te ya biso kobatela mokonzi ya mboka azala makasi ya biso kobatela peuple abika malamu ya biko kotosa mitindo ya chef MG kotondo mitindo ya commissaire général toyokani malamu soki baye koyokosa ngai na yo tokende kuna yebisa yango mokonzi alobaki na biso etali biso te bino bosolola kasi biso tokendela kaka bino na biloko na bino toyokani alingi nabakisa eloko ya suka sai na ngai nakobomba yango te nakoyebisa mpo toyeba libela mapinga ya arme oyo tobengi FARDC na mapinga ya polise tozali bana ya tata moko tata na biso commandant suprême ayebisi biso des forces armées et de la population congolaise bongo tata wana abalaki basi mibale mwasi ya liboso abengi ye FARDC mama wana liboso mama mibale babengi ye police nationale congolaise bongo bana wana ya tata moko ate basa bamama bakeseni ese babundaka eske baswanaka bonini basala makila mwana mama liboso na mwana mama mibale bazali mwana ata moko commandant suprême police na armée tokotambola na nzela moko tokobatela peuple na biloko na bango nzela moko tokotosa mitondo ya mboka nzela moko mpe tokokela yango ntina suka molongo toyokani bokabwani bitumba kubendana ezala na kati na biso te wana nde tokotambola nzela moko tokoma na suka ya mise bapesi biso batela maloba oyo si yango na misala bongo bakonzi bakosepela ngai likita lelo tosuki awo nani na kati na molongo aza na motuna apeni peuple tolobi na biso awa kokata suki ya moto eza normal tikai na suki na ye na soki afuki mpepe mboka ndokangi ye soki mpe na suki eza koze tika etonga na ye toloki bato mibale awa toza tobengami patriote ménage olingi mboka na ye olingi bakonzi na ye olingi peuple na ye ne patriote na politisme tokoyoka bapolitiki te tokosala mitimi yango tokota reni na bango te oyo référendum tozali te oyo dialogue tozali te oyo changement ya ligne tozali te biso tozali na sia drapeau mpona kobatela mboka na biso mpona kobatela mokonzi ya mboka na biso akonzi ya biso ya mosala soki omoni FARDC omoni policier ensemble basala patrie ezali obongisi mpona kobatela kaka yo sunga biso na information yo sunga biso na kodenonse esika bamoyi babonaka mpo tokanga bango mpo yobika na kimia kosangana na bango te biso toyaka mpona mosala
ke umala muteme yo obika kana bango quartier moko avenue moko commune moko yo la kisanga keno baninga boye mumutei baka yeyo la kisato kanga ye soki yo bombiye pasi ko soki la kanga yo mutu ko denoncer mutu ko réformer biso azala soda azala policier tozali mutu mabe yo dénoncer ye kaka toyokani peuple population toyokani malamu nous serons la sécurité à toute franchise, la collaboration à Bino, surtout pour la Bino en synergie, ensemble. Mais pour mettre la Kimia, la Katamboka. Nous avons laissé ces moko, ou moko zera, Kalamuzara, Pina et Bissakinai. Ce qui m'a moni, insécurité, quand il m'a cassé, c'est que, par contre, sécurité, à moins de besoin de créer une sécurité. Kasi, la population, on dénonce, tu vois, on est en sécurité, on a continué l'insécurité de comme ça. Vous allez me connecter, vous allez me permettre, vous allez me connecter, vous allez me connecter, voilà. Voilà le lot, voilà le bien. Au centre, présenté. Musique, fermez le banc. Musique, fermez le banc. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko oyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai